Il est digne d'honneur, notre roi, il rend toutes choses possibles. Un Dieu merveilleux, qui se sert de nos insuffisances et de nos imperfections humaines, pour nous accorder la grâce de fleurir dans sa gloire et dans sa majesté. Nos vies d'échecs deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante en Dieu. Il relève tous ceux qui sont affaiblis. Il donne encore un espoir nouveau, un élan nouveau à tous ceux qui ont arrêté de croire encore à l'avenir glorieux. Il rassemble les cœurs, il fait tout ce qu'il faut pour que notre joie soit parfaite. Voilà pourquoi il a dit, demandez afin que votre... Ouais, Mbote Nabino, Balandia, ouvrons la Bible, la chaîne Nabino le Protestant TV. Lelo na préféré na banda lelo émission libanda nde toloba kaka soki tozotambola eza mpo nzambe mutapesi biso pema tala mokili ya nzambe tozovivre tozopema ya ofele nzambe aza malamu abateli ngai abateli yo mpo soki ozotala nga c'est parce que nzambe apesi yo pema na yango lelo tobimi toke mwa musika po tokende kokutana na mama Béa Biuma Kongolo mwasi ya pasteur Timothée parce que eza na biloko ebele na mokili soki okomprendre yango te okotambola mpe malamu te libala tolobelaka mingimingi mpe libala eza eloko ya kosakana nango te parce que eza na bafaçon ebele bato bazobala na lelo bamisusu communauté de bien bamisusu eza na bafaçon ebele bato misusu bakoma kutu kobala na ya contrat non tobalani kaka tanso mpo enani yango wana na bolingo kaka ya le Protestant TV na émission na mino ouvrons la Bible tozokende pa ya pasteur Timothée tokutana na madame na ye tofungola Bible kuna. On signale que toza na Cape Town, na Afrique du Sud. Nde tozo c'est la bino émission oyo. Bo partager l'autre nkolobela partage ya ba bien. Est-ce que ça malamu? Pour exemple batumso mona ba balani mobali tanso ayaki na azana $100,000, moi si pe azana $300,000 tant ba balana mobala lobi te ngai $100,000 na nga na ye nango yango yo $300,000 na yo yango tosala nini aletanso bamisu mpe bakoloba ke bon tosangisa mpo tobalani bamisu mpe bakoloba ya ngai eza ya ngai ya yo eza ya yo oyo tokokutana nango ntango tobalani nde yango nde eza ya biso mibale bon tozojuge na biso motu te yango nde tozokende pa ya mama Béa tomeka kotuna ye nde mpe totuna kaka bamama Dina na États-Unis na Atlanta nde totuna bamama Bijou Kadima na Strand na Cape Town nde mpe totuna mama Justine Yombo na Strand mais siko aza na ma campagne topesi yo mpe mbote mama Justine toluka toyeba vraiment est-ce que eza malamu to eza malamu te. Donc le temps toujours que nous tokutana pe kuna vraiment beau partager mission Zamba Pambola Bino. Merci Maman Béa, merci na réponse na yo. Ndenge toyebi tozoloba na tina ya mabale eza lolenge na lolenge. Ndenge tolobaka ke soki moto comprendre loko azo salate et komema ye na libunga. To ekoki komema ye na eloko ya zoyeba te. Mais avant to bandana na yo na ngina tuna pona yo lelo za femme mariée avant on ba benga yo mama pasteur moza femme mariée pona yo union ya mariage pona yo to eloko kotinda yo kondima o s'engager na libala eloko nini salaki yo. Merci papa Patrick Monamutona. En tout cas pour ngai union ya mariage selon le lingo tikotuna eloko etinda ki ngai ke na s'engager na libala
nakoma na libala ezalaki premièrement nga moko comprenaki que je suis à l'âge ya kobala. Et quand le pasteur, bon, à ce moment-là, il n'était même pas encore pasteur, quand il m'a approché pour me parler, pour proposer un mariage, c'est venu premièrement de moi. J'ai pressenti et j'ai vu que j'étais à l'âge ya kobala. De tindaki ngai nandi ma proposition pour tokota na union ya mariage. Merci maman pasteur. Zamba Pambolayo. Là, je signale que maman est mariée avec le pasteur Timothée Kongolo. Maman, motuna na biso siko na nkotuna yango. Na libala lelo tozomona na mokili batu na batu baza na façon na bango ya kobala. Mais lelo to beta sete na pomoni batu su baza na communauté ya bien. Pour avant bobala na pasteur yo ozaki pe tansu na makamno mususu outi na libota mususu tansu pe outi na libota moko ezali na bozwi mingi koleka tansu pe pasteur ya outi na libota moko ezali na bozwi mingi koleka po avant boyebana mutu na mutu tansu azalaki pe tansu na mwa nzungu na ye na mwa kopo na ye lelo na mokili tozomona bato mususu soki babalani bango bazoloba kino ndenge tobalani lelo biloko ngai nazalaki nango liboso eza ya ngai eza ya yo te. Bon, moi, si pas que que biloko nga zaki na ngoni boso na ko pesa exemple dans moi ça na compte bancaire ils en a $20,000. Mobile ils en a compte bancaire, je donne seulement un exemple, azatan suna $100. Mais tant ba ndima ko bala na tant ba balani, moi ça le domoni $20,000 na ngo na zaka nango, eza ya ngai, eza ya yote pona yeba ki yote. Pona yo ozomona ngo eza ndenge. Premièrement, nazomona déjà il y a quelque chose qui cloche. Pour tangu Bible zo yebisa biso ke mobali akotika baboti na ye akosatache na mwasi na ye bango nyonso mibale bakokoma mutu moko. Siko tangu tozo kota na union ya mariage mutu na mutu azosala na azo garder bozwi na ye mutu na mutu na côté na ye. Eza déjà lokola ndako moko tozali kotonga likolo a zelo. Suffit kaka mpepa muke beta ekokwea. Po tangu bozo koma esika moko, ça veut dire que bokomi mutu moko. Kasi soki bokomi mutu moko et que mutu na mutu azozala na part na ye. Donc bozo vivre neti boza séparé quelque part. Donc boza na bomo côté. De fait kaka ya mutu na mutu azozala na part na ye oyo ke muninga akoyeba te, c'est déjà une séparation. Que vous le vouliez ou pas, c'est une séparation. Parce que ekokoma que mwasi akozala azozwa babiloko na ye moko boye peut-être na ndenge illégal ekokota kaka na ndako wana alors que boza moko boza supposé koyeba oyo ayebi mususu pe ayebi yango. Mais ce qui est commis que boza séparé, donc même na cadre ya kosunga bandeko na biso kosunga kosala tapo na ndako na yo, ça sera un problème. Ekokoma kaka ngai na lingi te oyo eza ya ngai te oyo te, eko créer division, eko créer ba trouble na kati ya libala wana yango wana na lobi ke ekozala neti ndako likolo ya zelo mupepe muke ekokwea. Merci maman na réponse au pesibiso motuna susu mususu nkotuna yo. Lelo je signale que maman Béa azali une femme, à part kozala une femme ménagère, azapé maman couturière. Monene awa na Cape Town, na plus précisément na Kelsey River. Bon, maman na nkotuna ka question moko elinga te uti koleka na confinement. Alors na confinement ta mususu omoni musala na oya kotonga ba entreprise no makamno nyonso eza na ndako. Siko ta mususu papa musala na esengaka abima libanda. Bon, pona kobima na papa libanda ezalaki tansu na confinement esali ke papa avali na ndako azo sala te. Osko soki mama yo ozo sala etombe ke papa azo sala te. Bozio yo zozo wana eza ya nani? En tout cas, merci beaucoup, papa, pour la question.
soki papa azosala te mama azosala papa nde chef ya libota. Donc soki papa azosala te mama akouta na salaire oyo akozwa ou soit comme peut-être biso na business na oyo nakozwa na mosala na ngai nakotalisa ngo na papa. Non nani mbongo nazwi na mosala na ngai yango oyo papa tosala nini, parce que c'est lui le chef de la famille, c'est lui qui est censé diriger nyonso oyo eza kati na libota. Mais ce qui est commis le contraire, là c'est autre chose. Bon, maman Béa, po na yo olimbisanga na motuna na zotuna ozala sincère bandeko nyonso ya les protestants TV bazolanda babokilo na yo bazolanda yo bapara na yo pe bazolanda yo mwasi oyo akoti na libala famille na ye première eza nini? Famille ya mwasi oyo akoti na libala eza belle famille na ye. Azolongwa na famille na ye est autorisé à kota na famille mosusu. C'est que famille oyo ekomi famille na ye eza belle famille na ye parce que akozwa na kombo ya famille oyo azokota. Donc nde on a kokolo. Non, mais on ne néglige pas la famille. Yes. Donc on ne néglige pas notre famille de pauvres. C'est notre famille. Mais seulement c'est notre famille qui nous a permis, donc avec la demande de la belle famille, il y a une permission après avoir doté et tout. On vous accorde dans la famille. On n'oublie pas, quand notre famille nous libère, ils ont toujours quelque chose qu'ils nous disent. Wanande libota na yo. Olinga bandeko oyo okota basemeki ba. Donc nde maloba oyo utaka na famille. C'est pour dire que c'est notre famille parce que on ne vivrait plus dans notre famille. On est là avec ce sont nos frères, ce sont nos sœurs, mais maintenant nous vivons dans la famille que nous entrons. Tozate ke tokozala ozana libala na yo saka te epa na biso okozala mwasi mabe yango wana soki osi okei elobi te ke tokobosana epa na biso soki likambo eza okokende pe na permission ya mobali na yo na mosusu bokokende na ye na mosusu akopermettre yo okende. Mais soki ke mwasi osi obali ozosala makambo neti komizongela na famille na lolenge na yo moko sans que mobali aye. Donc autrement dit, tu considères ta famille plus que ta nouvelle famille. Ça c'est l'erreur. C'est ta nouvelle famille. Ta nouvelle famille, c'est ça la famille où tu es. Parce que ça, ta famille de provenance, elle ne cesse pas d'être ma famille. C'est ma famille. Mais maintenant, tu vas suivre quoi? Ta nouvelle famille. Et ta nouvelle famille, tu vas suivre ton chef qui t'a... Qui est ton chef? Ton mari, mon mari. C'est lui mon chef. Donc, je vais suivre tout ce qu'il va me dire. Et c'est comme ça. Bon, pour la maman, pour que tu malobate, mutuna famille na ye. Oyebi pe loba makana basi na bamba la misusu. Mobali pa ozwa mbongo, abi ma famille d'abord. Ozo comprendre? Yo peta mozwi mbongo tant misusu, otalobi nanu maman aboti ngai, papa aboti ngai, baleki balandi ngai. Est-ce que tu penses que c'est une très bonne idée to et koki ko vandi salibala malamu to ndenge? Likambo wana eza erreur moko ya munene. Eza likambo moko ezosunga te na libala. Soki bosa na kati ya libala oyo azotangela oyo ke famille na ngai oyo famille na ngai te boye ensemble mpona kotutanisa ba famille wana nyonso mibale. Donc lolenge oyo boko sunga famille ya mwasi nde lolenge oyo boko sunga famille ya mobali. Je peux donner l'exemple ya ma mère. Azalaki tant tozokola namona s'il faut aller visiter la belle-mère ou bien visiter sa maman, ça se faisait
les mêmes jours, comme bazalaki musikate, comme c'est maman qui va akosombela oyo asombeli oyo. Donc les mêmes histoires baokende babandi et pas koko ya côté ya maman, après bakei et pas koko ya côté ya papa. Donc c'était l'ambiance. Donc et ko créer eloko moko te ya mabe ya ke moi ça lisika ka koto yo koto te. Ce que j'ai constaté, remarqué, c'est plus ngambo ya moi sinde créaka problème na o etali kosunga mabota. Oui, baza bandeko na biso na côté ya mobali na yo, na côté ya mwasi na yo, bango nyonso baza bandeko na biso. Soki mama yo se ondimike basungaka plus côté na yo, batika côté ya mobali. Ça c'est une erreur grave. Admettons que obali mobali oyo aza aîné de la famille. Et dans cette famille là, tu trouves que le père et la mère basi baleka. Grand frère wana azana bandeko na ye, peut-être o bazana nu bana mike o bazana besoin ya lisungi. Automatiquement yo mwasi okomi mama ya bana wana okuti. Malgré baza basemeki na yo, parce que bazana nulle part o bakoki kokende biso nyonso za africain toyebi nini elekanaka soki baparent bakufi. Bakoki peut-être kobotola bana biloko nyonso, bakoki donc bakotika bango bazana place ya kozala te. Siko toi en tant que la femme ya grand frère aîné ya libota wana, tu vas okondima ke grand frère wana atika bana wana ya mike bako tanga lolenge nini, bako vivre lolenge nini. C'est à toi maintenant ya kozwa charge wana okoma mama ya bana wana. Maintenant place wana nde clochaka basi ebele bako kaka eloko wana te. Azomona comme si okomi nde kosalela libota wana te. Est-ce que vous êtes sûr que makambozo loba c'est possible? Est-ce que okoyi koloba pona ba onan basala makambo wana okoyi kopesa ba conseil nini pe motuna nazoto na parce que ozali mama mwasi mosai na nzambe na kolanda na bible lobi tout est possible à celui qui croit. Est-ce que tu penses que ce que nous avons vivre na bakawana akoyi kozongela nzambe po nzambe azongisa mitema malamu na kati ya baboli? Yes, ce qui que ozo vivre déjà na position wana neti que ozo koka ko supporter peut-être bandeko ya mobile na yote, ou soit le contraire, parce qu'il y a aussi de ces hommes là au bazo koka ko supporter bandeko ya moi cité. En tout cas, tant que tozo respirer, nous avons encore une chance de nous repentir, pe koluka ko changer. Oya ko changer nzamba ko limbisa ye, parce que ba orphelin, je me rappelle émission moko elekaki papa Patrick elekaki kaka na les protestants TV alobelaki sur ba orphelin aza muto ko négliger te. Yes, nzambe aza papa ya ba orphelin, mais biso pe bandeko o tozali pe bande ba papa na ba mama na bango pona ko sunga bango pona bien-être na bango. Si to sali bongo te, nde tokotondisa bakuluna, tokotondisa badelenga, tokobebisa. Donc biso toza wana pona kosunga libota ya nzambe ekende liboso bato ebele bamona nzambe. Mais soki tobandi kokotisa ba désordre cab ebele tokomona nzambe te à cause ya ba makambo ya mike. Tokoki komona nzambe te ya cause ya motema mabeka o aplikaki olingaki ka ndeko ya mobali te, omoni nzambe te pona yango. Comment on peut accepter que o vivre longtemps sur cette terre mais o perdre bokonzi ya lola pona nini olingaka bandeko ya mobali te, olingaka bandeko ya mwasi te. Donc bon, maman, pasteur, nalingi avant maloba ya suka pour moni zana bato ebele bakoki kolanda émission mingi baza na Afrique du Sud, mingi baza na mikili ya poto, s'intéresser na lolenge opesi conseil na éviter soki okoki kopesa adresse o bakoki beaucoup soki bato balingi kotuna biso bokoki kocontacter biso na numéro eza affiché wana. Mais adresse ya église toza juste na Kalt River Station
en face, il y a Cal River Station, derrière Caltex Garage. Des places pour que vous avez besoin. Malobani ni asuko nkolobani potokaba. En tout cas, na koloba na suka ke mabota tozala na union ya solo na bonzambe. Oyo comme la Bible nous a dit que tozala un, tozala moko, kozala moko elakisi ke ya papa na ya mama esika moko. Tozala na kabwanite kati na mabala na biso. Po kokabwana kokabola eza lokola boza likolo ya zelo, boza na fondation solide te. Donc tozala ini boyokani pe nyonso oyo tokoki kosala ezala mpona famille restreinte, ezala mpona famille élargie, tosala yango na bomoko, tosala yango na boyokani. Yango nde ekosala ke to vivre longtemps pe to éviter ba divorce kati na mabala na biso. Nzambe apambola bino. Merci. Merci Balandia. Ouvrons la Bible na chaîne Nabino le Protestant TV. Omoni touti mwanzela kokende kokutana na mama Bea Bioma Kongolo, moi aussi un pasteur Congolo, dans quelle dérive en Afrique du Sud. Toi qui ba réponse nini maman pasteur APC. Ce qui te le bito mais kako ko sala moi conclusion muke. D'être ba ke conclusion na biso to sala on kaka solution makambu tozo angoka na kati ya Bible. Mabala eza ba façon ebele. Mais nyonso babenga yango mabala. Mais mabala nyonso ezalaka na ba norme ya kibonzambe te. Bolanda nga bien, mais babenga yango nyonso mabala. Ezala bazusu baobala na pona pour un temps, bamusu babito bala naga pour 2 ans. Mais on les appelle les mariés. Babenga bango babalana. Mais est-ce que ça va norme, tout ça va inspiration en Zambé? C'est ça la question qu'il faut se poser. J'aimerais vous dire une chose. Le mariage est une union moko sacrée. Le mariage. Na point na biso tozolo balelo. Omoni ba mariage ezakata mususu ba mususu ba bala na balobi za communauté de biens. Ba mususu mabala mususu mutu na mutu eloko ngana mbongo ngana salaki avant mariage eza ya yote. Yope mbongo salaki avant mariage eza ya yote. Eza ya ngate. Bon, nde ba musu balobaka. Mais ngina yesabine lomo. Soki to lobi to fungo la Bible, n'attend Bible lobi, les deux deviendront une même chair. Donc, ils allont voir batumi balana ba okoma mutu moko. Soki to lobi to interpréter yango malamu, bozio yo zalaki na ngoli boso. Na bozio nga zalaki na ngoli boso. Tant to yeko balana. Bozwi na yo même ato souffraka po kuma na mbongo zanango. Même atanga na souffraka po na kuma na mbongo na zanango. Tango na komi na yo mutu moko. Moko ango ezalaka teka kibalo bao po na ndenge balataka bague. Ezalaka moko na makambu nyonso. Donc ba ide oyo ki mutu na mutu azalaka na bozwi na ye na libala. Je vais vous dire une chose, c'est une inspiration diabolique. Parce que meilleure richesse batu bazwaka na libota eza mbongo te, eza ba voiture te, eza bana. Sikola ina tuna bino question moko. Soki to boti bana, ke to boyani, est-ce to go kabola bana? Donc cela veut dire
richesse kuto eleki ba richesse mosusu tokoki kokabola yango te. Ebongo ba richesse oyo eza ya mike pourquoi koyeba kokabola yango. Libala nzambe asala bato mpo bavanda baboyana te. Me ntango tolingani na mwasi to olingani na mobali na yo bokomi ntina libala, automatiquement touti kola na mama Bea Biu malobi mwasi azwi kombo na yo. Donc il a dit que mwasi akomi yo. Mais comment se fait-il yo soki mwasi akomi yo? Yo za na histoire ya passé ya mbongo moko boye, mais un autre toi-même olingi ko longola na histoire ya passé ya bozwi ya mbongo oyo utaki nango avant bobala. Donc pour dire vrai, na mabala bisika tovandi ba système oyo mbongo eza ya famille na ngai nanu la famille d'abord. Nazo esabino ta famille d'abord oyo ya liboso. Famille na oyo ya liboso soki obala obota eza nanu yo moko. Après yo c'est yo moko lisusu. Pourquoi na lobi yo moko lisusu? Parce que yo oza yo moko toza yo na mwasi na yo. C'est ça ta première famille. Tolongoli ba bokilo te, tolongoli ba papo ba boti bino te, bozo yango wrong te. La preuve mobali soki est-ce que si oloba ke na longwe famille na ke uvana na mboka mususu mama tika papa ya ke uvana na mboka mususu. Essaie un peu de demander à ton père. Loba ke papa nga na ke tansu mikili moko boya poto bon na ngina ke na mama to fa nekuna libela ti jusqu'à ce que la mort nous sépare. Oyoka papa oya bota yo oya mema ozali mwana muke akobe ndoki. Pourquoi? Parce que tant batu tobala na katoko makamoko to senga nzambe na ba prière to sambela nzambe asunga biso bomoko wana ezala bomoko ya nzambe. Parce que même si bo sangana na bomoko ya nzambe, adversaire le diable akoki koyaka na ba idée nde tolobaka tant so mobali ozwi mbongo tala ne cache pas na mwasi na, parce que soki o cache mbongo oyo zwaka na mwasi na yo et pas na nzambe ezobima lokola, je m'excuse l'expression na ngina loba muto azali na boanya te. Parce que ndenge nini yo yebi ki bafuta ko $7,000, mais mwasi na yo o pas za yo ayebi te ki bafuta ko $7,000. Donc eza lokola nde mama pasteur alobi eza makamoko o ezo sala batu bavanda lokola likolo na zelo. Ce sont des petites choses oyo un jour lobby ekokoki koluka kokabola mabala ya batu. Balandia, ouvrons la Bible, soyons un na mabala na biso. Unité ezali sacré, libala union ezali sacré. Tozala na bomoko, tozala na ba secrété mwasi na mobali. Tolinga ba famille na biso, tolinga ba bokilo na biso, tolinga ba papa pe ba mama o ba boti biso. Ba yango na pona ko sisa na ngina betsa sete na likamoko. Boyebi pona nini soki batu babalani malgré bosali fête mokolo moko bolie bosepeli moko balobaka bonto sengi na bamarie bakende kolala. Oyebi poani symboliquement elakisaki tolongoli bango na mis na bamabota na biso topesi bango bakende logiquement bakende kobanda oya bango famille. Ndeko mwasi ndeko mobali tozala uni mbongo yo zanango bozyo zanango eza ya yo moko te eza na liboso avant on sala calcul sur na mobali na yo mobali avant on sala dépense to makambo songolo sur na mwasi na yo nde la main de l'Éternel et vous allez kona bino. Le numéro est affiché soko zala mwa likambo koloba okomi Zambé apambola bino numéro ezape numéro à WhatsApp. Merci na pasteur Timothée Congolo, merci na maman Béa. Ceux qui posent na besoin de conseil, au bengisco na numéro na biso au komeli biso pe ba WhatsApp. Tous na ba maman, tous na maman lokola ba bijou Kadima, tous na maman lokola ba maman Justine Yombo, tous na maman lokola ba maman Dina aux États-Unis, tous na maman Bisika Ebele oyo
tokoki kodirige bino kopesa banimero mpona kozwaka baconseil. Vraiment, merci na baoyo bazopartage émission, vraiment bopartage nzambe na likolo apambola bino. Napesi mpe merci na famille ya pasteur Timothée na Kinshasa, bino nyonso bozolanda biso, bosabone, bopartage émission na baninga na bino, nde tokutani na bino prochainement. Bobosana te, mardi toza na mateya normal, pe mercredi tozo sisa série na biso ya 4 étapes ya nakati ya libala. Pour na ngai na pamboli nzambe na pesi pe bino merci. Maman Myriam déjà elle s'est rétablie. Kala mingi te bokomona elle avait que tant soit biso bokomo mituna. Maman Myriam aza puis bokomona elle s'est rétablie, elle est en train de prendre les médicaments. Mais nzamba ko sunga biso bokomona prochainement. Que le Dieu d'Israël vous bénisse. Aimez, partagez, vous s'abonnez. Tokutana bino prochainement. Amen.